Bambanga se Bambanga likolo Olisa biso Kombo ya tata pe ya mwana pe ya molimo sango. Bambanga se Bambanga likolo Olisa biso Bambanga se Bambanga likolo Olisa biso Kombo ya tata pe ya mwana oyende mutu asangisi biso tolongola makanisi na biso oya bandako kasi tozwa makanisi na biso banso tokotisamo kati na esika oyo po ete ye azongi na biso elongo tokomi na ngonga ya libondeli yango tokobenga bato misato oyo bakoleka tokobenga papa Bekra aleka mpona libondeli ya kimia pe tokobenga mama Bibishi baleka mpona libondeli ya kimia pe tokobenga papa Fred bato misato baleka mpona ntina kobondela libondeli ya kimia. Amen. Soki tokena bamangomba lokuta ekomi mingi po tozangi botosi batei ya lokuta bakomi ebele papa yoka mawa zako pe moto ya botosi esa biso makasi ya kozala kola apôtre Paul après avoir koyokova po kosala mabe ebele kasi yango aka liloba na yo amikitisaki mpe ayaki koyoka liloba mpe atikaki mosali oyo ya komeka ebele na kati ya mikanda na yo pasa otali masumu na ngai uto na botami kino lelo naza moto na kotambola te kasi na mawa na yo papa zaka kolimbisa papa yo lobi esika mibale basangani na nkombo na yo ozali wana mpe kimia na yo kasi mawa na yo tozwali mingi te kasi yo lobi soki koyokanata mabango ekopetela papa opesi biso makasi bayekutu bazangi maboko bakosala nyonso bakomisa bayetela yo so opesi biso maboko mpe makolo mpe makanisi mpe motu oyo toyebela kasi olo fatigue ezali kana bamboka ebele babota mingi lelo bali kolela po bana kimia te toke na Afrique bamboka mingi ya Afrique baza na guerre kana ngonga oya midi papa te kobonda pona mokili nzambe kote mokili sa ya kimia te papa batela mokili oyo sala na lolala lolenge na yo nzambe tous les 4 kwa ya monde papa pesa kimia na bamboka nyonso pesa kimia nzambe kati na Afrique papa nzambe na ngapa obi esika ni passe ezali obi esika ni nzale ezali papa obi oyo ndako moko na moko oyo nzambe baza kolele pana po te kimia ezali te papa ke kopesa kimia na Afrique bato beleli yo nzambe totiki mboka Kongo na maboko na yo bapesa kimia no papa surtout na est pe o bato baza kokufa ntango nyonso papa baza kovile papa ngai baza kogorge bato papa na ngongo tobeleli yo nzambe alola kita osala kati na est pe papa pe kati na Congo capitale nzambe papa tia kimia no papa kote kuna pe papa sezali tata tokosenga kaka yo pesa kimia kati na mokili ope biso bato tokoki te si yo nde tokoki kopesa kimia yango tozali kolela ntango nyonso tata tokoki kosenga epai na yo pesa kimia na kati ya mokili na yo oyo osali tata tala badirigant nyonso bazali na kati ya mokili yo lobi te pouvoir eutaka na maboko na yo kasi kolo tala bato nyonso bazali na bapouvoir bazali kotambosa mokili yango na ndenge ya mabe kasi tata yo touche bango mama te kimia ekota na kati ya mokili bana na yo bavanda na kimia kimia ezala mokili mobima tata po te mokili etambola ndenge yo osali mokili na yo tata na ntango oyo tozali kosenga epai na yo tala mpe ndako na yo ya twamo oyo tata yo oyebi oyo ezali koleka awa kasi tata totiki manso na maboko na yo toza kosenga kimia na yo emonisama tata ndako na yo ezonga ndenge yo olobelaki ke kozala tata oyo nyonso ya mabe tata oyo nyonso bato ya mabe bazali tata pusa bango mosika kasi tata tosengi kimia na yo nde esalama emonisama na kati na ndako oyo batela bana na yo batela badirigant batela tata baprofetese batela mpe oyo bakokamba biso batela oyo bakoponama tata mpona kolesa bana na yo tata mokolo mwa lelo oyo nyonso ekosalama awa ezala mpona lokumu na yo tata tosengi nguya na yo emonisama mpe esalama nakumisi yo nasanzoli yo tata na kombo na bino misato tata mwana mpe molimo santo amen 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 nzambe azwa lokumu tobetela pole so maboko
na ngonga oyo tokomi na libondeli mpona kofungola etonga na biso tokobenga mama Ariane na papa Musengo baleka mpona tina kobonda mpona efungoli etonga na biso ya solo tata moyange bela likolo na nse tata na kumisio na tondi yo pamba te ozali nzambe tata ya solo tolalaki lokola bakufi ya solo tobosanaki bana tobosanaki basungi tobosanaki libota kasi nzambe na bolingo na yo oyebaki solo na kobatela ete lelo tata tala opesi moko na moko makasi toyebi na kopota lisusu mbangu mpona koyeba kozongisa matondi tata na maye nyonso oyo osalaki biso na poso tata na nzela ya mosala yo batelaki na barandevous na biso administratif tata bana ya solo na bozongi na bango ya kelasi nzambe yo batelaki na yango toye lisusu kozongisa matondi koloba obele matondi ezonga epai na yo pamba te mokili epesami obele epai na yo nzambe likolo pese tata koya kati na oyo esika toyeli moto na mokili te nzambe toye koteka te kosomba te kasi toye mpona koyeba kozongisa matondi epai na yo na yango tata ya solo utoya tata toloba nini yo lobi ya solo likambo nyonso bakobe kobela yo tata tobeleli obele yo tolobi nzambe atako etumbeko ya moi butu kasi nzambe etumbe eza ya yo elonge eza ya biso tata ya solo moko na moko oyo alobi ete atiki ndako na ye na mokolo ya lelo aye mpona kokumisa yo nzambe tika ete ya solo oyeba lisusu na kopambola ye longo mpe na libota na ye na ngonga oyo tobeti tolo tolobi ete soki ngai te kasi nzambe tobosani ete pema euti obele epai na yo mayele oyo kasi tala nzambe lokolo lobi mokanda na yo loyembo ya tuku mine na libu esengeli osala mbisi nyama mai tata ye tolobaki nasala moto na mokolo moto bayebaka kopesa kombo kasi lokola ye moto yebaki na kopai oyo toweli bokonzi ya masango oyo nyonso etondisami na mandefu kasi esengeli te tobele makasi oyo kouta epai na yo na biso moko nzambe tomikoki te tosengi obele nguya oyo kouta epai na yo nzambe na biso moko tomikoki te tosengi obele yo nzambe yaka tambusa biso lisusu lokolo elingi yo kasi lokolo elingi bato na mokili te tika ete mwinda oyo epei na bikuke mine ya esika oyo tata engengisa kati na oyo esika elongola nyonso ya molili elongola nyonso ya bokeseni tata tosengi obele bolingo oyo kowutaka epai na yo nzambe yango nde etambola na biso na mokolo ya lelo pamba te soki tokozala bomoko soki tokotia bolingo nzambe moyini akoya te mpo tayeba lisusu na kokabola kasi tata limbisa bayi na biso mbala tuku sambo na sambo pamba te elobi tosengelaka bayi na biso mabe te kasi ya solo tata na baye oyo mpe balobi ya solo esengelaki te bayiye na mokolo ya lelo tata ya solo bazwi kokoso pamba te nzoto etungisami tata lipamboli kozwa biso na mokolo ya lelo eyeba mpe kokita kati na bango tata tika ete na liloba oyo koyoka biso na mokolo ya lelo tata eyeba kolendisa mitema na bana na bato lobi mpe libela na libela nasengi bongo na kombo misato ya bule tata mwana mpe tata mosungi molimo Anaba bobongisa mopepe koya biso ozomona moto omona kozali liseki tata nzambe nde mopepe oyo ye esukoli biso tata nzambe oyo totikali pesa biso makasi totala nomba bato te tata nzambe tomipose question tokokoka tokokoka te yebisi biso na buku esantu ata mabanga ekobelanga force ya bato kola eza force physique te tata force ya bato ezali force spirituelle oyo tiaka na kati ya moko na biso tata nguyo oza nango esopa na kati ya moko ya kati na biso oyo bazala kotepatepa oyo baza na bahésitation tata tia nguyo na kati na bango toke ya liboso totala nsima na biso te totala oyo bake te eza so problème biso tata ekomi problème na yo nzambe ezotala liboso na biso oke na biso wapi osukisa na biso wapi tata pesa nguya oyo ezangi biso pesa sagesse oyo ezangi biso
pesa makasi oyo ezangi biso pesa biso malobo ezali kofortifie biso naza na sengo tata mpo soki bozali zomi ke botambulaka na kobunga ezala ntina moko bozala mibale botambola bosolo fumuki mbangu nzambe afimuki mbangu nza na biso lelo te libela libela oyo bakei toza benemi na bango te tata to biso ngo kaka yozala bango basambela kaka bosolo totambola bango na ndenge bosolo oyo mpe bakozonga tata tokobwaka bango te yo mpe biso bamakasi pesa biso nguya pesa biso sagesse na spiritualité otambusa biso kota na kati ya basali nyonso kobanda na motei toke na basakoli bapesa masakoli euti pano nzambe tata yosala nzambe afumungi mbango kotika biso te na kombo ya tata mwana mpe na elimo santo amen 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 matondo nzambe azwa lukumu tokomi na ngonga oyo tokotangaka mokanda na loyembo mpe mokanda na exode Psaume 1 à 2 à 3. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des péchés, et qui ne s'assied pas en compagnie de mon cœur, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel, et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau, qui donne son fruit à sa saison, et dont les feuillages ne se fleurit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Amen. Amen. Exode 20, 1 à 17. Alors, Dieu prononçant toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu, qui t'a fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras point d'autre Dieu devant ma face. Amen. Tokomi nangonga alibondeli pona tina babeli ngainde na kubondela pona tina na babeli. Mwame yayungane musosa mavipi yamanisi mbongo zame kanya kako kinsanga dada fumu sadisa. Okombo ya tata pe ya mwana pe molimo mosantu. Tata Nzambe Kolezi Masia Papa Simo Kimbangu. Yonde opesi biso makasi kati na mokona lelo. Yonde osanisi libota na yo esantu. Poete moko na moko atiki ndako na ye mpona koya kati na esika oyo papa. Toyaka awa pamba te. Toyende koyaka nde mateye na yo. Oyo nde opesaka biso kati na mokolo na lelo. Mingi bazuta mote mpona koya kati na esika oyo pote nzoto etumisamaki. Mingi pe basali kati na mokolo na lelo. Kasi na moke oyo pesi biso kati na mokolo na lelo. Yango nde tozongisi matondo bobelende epai na yo. Siya. Tokomi na ngonga oyo na tina na libondeli na biso. Pona tina babeli. Toyebi ete mokili oyo ezali ya kuningana. Kati na bandako, kati na bopito, kati na bakliniki. Tala lolenge bana na yo batondi na kati na bopito. Bopito ekomi satire pona ba maladi. Papa, yango na ngonga oyo tozali kobondela pona tina bango. Oyo nyonso batungisami pona tina na bokono. Papa yo ndo chende loboko na yo. Papa sembola loboko na yo. Yo nde kitisa moto bosantu kati na babeli nyonso. O bazali kati na bopito, kati na baklinike, kati na badispensaire. Papa bazali kolela. Pasi oya modeli nini oyo tokobela kati na mokili oyo. Lolenge nini tukosilisa yango. Ezali nde bobele nde yo.
oyone mutu oyaka na tonga oya molimo ye baminganga bakopesaka biso bakisi oyo tokumelaka oyo ete nzoto ezonga kolongono masumu yango nde tokomina kolusu mobongo nyonso mpona ntina bokono oyo mingi mpe bakozongaka nsima kati na nzela na bonzambe nyonso wana ezali maladi po ete ezali mipepe oyo eyaka biso tozali basali na yo yo nde epesa biso makasi ya kotelema lisusu mpona kotelemisa bandeko na biso baoyo nyonso bazali kozonga nsima po ete yango lisusu ezali maladi kati na eteni na molimo mosantu papa limbisa biso kati na bino basatu na kombo ya tata mpe ya mwana mpe molimo mosantu amen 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 matoni oyo tokomi na loyembo ya bato banso tala bayembi tinlaso nzembe Mugeze tunayangala la babu tunayangala mutolo yase mugeze tunayangala la ekoko dibule kakoda mutanda noa ekoko dibule tanda no enoa watunga tanda yandi watu vanina omunazola atu tuvane no mato ndo kwa nzambi yandi watu vanina omunazola luba mama se nuvane kaero nasengi na kombo ya tata mpe ya mwana mosuni bolingo na yo otalisi biso uta sanza yambo ntina sanza libwa tata tomoni yango na moninga te na mwana te na mosungi te na libota te na yo mokokisi na nyonso tata tobeleli yo mokolo na lelo oyo oyebaki yango ete kozala lolenge nini kati na liziba tala bana na yo baye kobonzela yo moto na mokili te yo nzambe osalaki likolo na se tata tala mpe bayebele bazalaki na posa ya kotia me bazwi te kanisela bango lomingo ekoya tata baya lisusu kobonzela yo kati na sani na yo libonza oyo epesami mokolo na lelo nzambe na lola ezala oyo ekotonga oyo ekosomba bilei ekosalama kati na bisika oyo misala na yo tata totalisi yo mokolo na lelo na mateya lelo na masakoli ya lelo présence na yo nzambe tosengi yo moko guide biso bato na mokili te tata ezali sanza motuya sanza libwa fasi moniki mbango oyo yaki kati na mokili po ete poso moyinde soso na nzambe na bango
Le 12 septembre, Papa Simoni Kimbangu, tala sanza motuya, liziba tata tala lolenge zali, tata totalisi yo batute, totalisi yo pe bakiti te, tala lolenge tozali tata to bonzeli yo mitema na biso, yonde yaka guide biso, yonde yaka monisa makati na esiko motora mokili yonde nzambe, longola biso na oyo nyonso, eko sepelisa bomo ina yote, na oyo nyonso eko zala liboso no ya mabe, tate zala mosika, yo talaka nombre te, po talaka kalite te, o talaka ba oyo ba ye ba tie like pa ina yo, libonzo tate matala mboka na yo, lokola mpaka malasi, zongisa pepa ebimi, na ba posha bana batutata, kanisera bango lisusu, etonga na yo, esoma minda mafuta langi, mayo ba eba koyaba komela bazwa kimia, tata na tango na koloba nini, na kosenga lokola mosumuki te, na beleli présence na yo tous les 4 kwa ya sali oyo, inonde na mindo epeli, engengisa, longola miango nyoso ya batu bazokana na musika, yonde nzambe guide, yonde nzambe yaka sala, yonde nzambe yaka pesa biso liloba, oye kopesa kimia kati na bomo ene biso, na kombo misato abule tata, mwana pe mosuli modimo santo. Amen. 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 Wokombo ya tata pe ya mwana pe molimo mosantu. Papa Nzambe kolo Yesu Masiya, Papa Simoni Kimbangu. Tozali pensi mapamba oyo na liboso na bino. Yonde osili kopesanga ine makasi. Oya kolesa bapate na yo kati na mokolo na lelo. Nazali mutu na kokate kasi yonde pesa ngai makasi oyo nyonso ekubima kati na ngai. Papa toyebi ete nungu ezali po ete mingi bazongisima po ete na mayimanso oyo ekomelaki biso kasi yo lobi ete kati na mokanda oyo epesaki biso ya kisome na toi tozala lokola ba oyo balonani pene na mai nzete oyo misimisana yango oyo etelemi ngwi atako mupepe ya lolenge nini ekoya ekoningisa na lolenge nyonso kasi moye ekoya ezali te po ete etelemi ngwi yango pesa biso makasi kati na mokolo na lelo yonde tindila biso ba ange na yo bakita kati na esika oyo ndeki mwana na yo kati na mokili kasi misi yango ezalaki molai kino suka nanu tokomi te kasi ntango nyonso liloba na yo ezali koteyama kati na bamboka nyonso. Papa yo zali malamu. Tika te mayemanso ekolika kati na esika oyo kati na mateya na biso ezala bobelende epai na yo yonde kokisa yango kati na bino basatu na kombo ya tata pe ya mwana pe molimo mosantu. Amen. Amen. Tokozwa mukanda na Matthieu 18 kubanda na 11 kino na 21. Car le Fils de l'homme est venu sauver ce qui était perdu. Que vous ensemble, si un homme a 100 brebis et qu'il y donne et s'égare, ne laissait-il pas les 99 autres sur la montagne pour aller chercher celle qui est égarée? Et s'il a trouvé, je vous le dis en vérité, et lui cause plus de joie que les 99 qui ne sont pas égarés. De même, ce n'est pas la volonté de votre Père qui est dans les cieux qui se perde un seul de ces brebis. Si ton frère a péché, va et reprends-le entre toi et lui seul. S'il t'écoute,
s'il t'écoute, tu as gagné ton frère. Mais s'il ne t'écoute pas, prends avec toi une ou deux personnes afin que toute l'affaire se règle. Si la déclaration de deux ou de trois témoins, si ils refusent de les écouter, dis à l'Église. Et s'ils refusent aussi d'écouter l'Église, qu'il soit pour toi comme un païen ou un publicain. Je vous le dis en vérité, tout ce que vous liez sur la terre sera lié dans le ciel. Et tout ce que vous lierez sur la terre sera lié dans le ciel. Je vous dis encore que si Dieu entre vous accordez sur la terre pour demander une chose quelconque, et leur sera accordée par mon Père qui est dans le ciel. Car là où deux ou trois sont assemblés, au mon nom, je suis au milieu d'eux. Alors, Pierre s'approcha de lui et dit, Seigneur, combien de fois pardonnerai-je à mon frère lorsqu'il péchera contre moi? Sera jusqu'à 7 fois. Jusqu'à lui dit, je ne te dis pas jusqu'à 7 fois, mais jusqu'à 70 fois, 70 fois. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Nzambe azwa lukumu kati na mukona lelo na mateya na mukona lelo. Kasi na kuzonga mwa mukie na mukanya na pisome 1 a verset 3. Kotanga ezalaka molai kasi kolimbola ezalaka mukie. Nzembe apesi biso maloba abi esengo na moto oyo aboyi kobila toli na kutambala na batu na mabe oyo atelemi kaka na nzela na batu na masumu. Il s'agit de mon cœur, qu'il ouvre son plaisir dans la loi éternelle. Oyo akubangaka mibeko na Nzambe. Qu'il la médite jour et nuit, encore un arbre planté près du courant d'eau. Oyo akopesaka mbuma nango tango nyonso, tango yango ekoki, ye akopesaka mbuma na yango. Nzambe azwa lukumu na mateya lelo. Esengeli tokimaka masumu. Masumu ezali eloko ya mabe. Masumu yango ekozongisaka biso nde nsima po ete bana na Nzambe tokozongaka nsima ntango nyonso. Alobi ete tolongo na kati na bato oyo batondi na matongi kati na maputa. Kasi ntango nyonso tozalaka na plaisir ya kobangaka mibeko na Nzambe. Ntango nyonso tozalaka na meditation ya kobondela butu pe moi. Tozala bana oyo tobotani tozali pene na nzete oyo elonami pene na mai. Nzete oyo elonami pene na mai ezali nzete oyo ezalaka na bokasi na yango. Lolenge oyo tozi komona kati na lelo na lelo oyo ekomeli biso kati na twa moyo. Nzete oyo ezali pene na mai ye azalaka puissant, azalaka na misisa na ye etelema ngwi. Atako mopepe ekoyela biso, atako ningisa biso na lolenge nyonso moye iningana ezali te. Lolenge biso bana Nzambe lolongo pe kati nisika okati na mokona lelo. Mpepango eyaki kati na mitema na biso, kati na bandako na biso eningisaki
kasi totelemi kati na esika yango moi toningana ezali te. Tala lolenge ndenge Nzambe azali. Mupepe ye eningisi bana na Nzambe pe basali na Nzambe. Yango tomona mukona lelo mingi bazongi sima. Kaka biso bana Nzambe basali na Nzambe. Kaka biso nde mutende tokotelimisa bango. Poyete bazonga na kati na etonga ya Tata Nzambe. Kati na ndako na Nzambe babenganaka mwana na Nzambe te. Kati na ndako na Nzambe babenganaka bana na Nzambe te. Mwana na Nzambe akotikala kobele mwana na Nzambe. Mwana na Nzambe oyo nyonso oyo akokayiba kati na esika oyo esengeli tochango en pratique. Ezate nyonso oto wakati na esika oyo ekoti awa edimi na litoyi mususu. Wana ukobengama mwana na Nzambe te. Mwana na Nzambe amikitisaka. Atako bakoloba na ye mabe. Atako bakochola ye. Azalaka mutu na komikanga motema. Poyete biso banso tozali kubila matambe ya Jésus Christ. Oye asalaki kati na bantoma na enseignement oye alakisaki bana na Nzambe. Lolenge nini tukoki kotambola kati na nzela na Bukrist. Atako mpelango eye esegelita nyonso toyekaka mpiko. Ezali lolenge soda akendaka bitumba na ye kati na etumba abongamaka. Azalaka na sokoto na ye. Azalaka na munduki na ye. Kasi biso munduki na biso ezali Biblia. Nyonso oto kosala katangu nyonso tu tozo makatangu nyonso tu kati na Biblia. Yana alobi ete tozala lokola nzete oyo elonami pele na mbai. Po ete na tangu na yango ngonga nango ekoyaka yende akopesaka ba fleur ya kitoko po ete abimisa mbuma na yango. Mais soki tokozonga kasima lolenge nini biso bana Nzambe tokobimisa mbuma kati na esika oyo. Mweto tokobimisa mbuma yango ndenge mukanda na Psaume 1 tina 3 ndenge lebi biso tokosala mata soki mokete. Yego telisi biso yete tozalaka na bolingo tango nyonso kati na biso bana Nzambe kati na basali na Nzambe. Tolongola kowelema kati na esika oyo sa grandeur ezali eloko ya pasi. Soki tokomikotisa kati na sa grandeur ya kowelela kibokonzi kati na esika oyo yango nde ekomimaka biso na kufa. Soki mabe yali tozongaka ntango nyonso kati na Biblia yango nde mutu nde ekozongisaka moko na moko na kati na nzela. Amen. Amen. Nzambe azwa lokumu kasi matere na biso ya lelo ezali kati na mukanda na Matthieu 18 komanda yango na 11 kino na 21. Kotanga ezalaka murayi kasi kolimbola yango ezalaka tango nyonso mukuse. Jésus Christ ayaki awa na mabele pona oya koluka mapate oyo ibungi nzela. Matia na biso kati na mokona lelo moboko lila mapate akendaki na ngomba
na ba essence oyaye oye azalaki kobokola nakendaki kolia kati na ngomba ekomi na pokwa ntango ya kozonga po ete akozokisa bango kati na enclos loliangi tovandi awa na kati na lupango ya tata Nzambe atali kati na bampate na ye moko ebungi kati na ngomba na désert esika bakendaki kolela bilei na bango alobi ete pate moko wana oyo ebungi ekeyi wapi amitukisamaki po te esalaki epasi po ete bazalaki 100 bayi kotikala 99 alobi ete nakomivandisa te ifo naluka oyo kati na bango oyo abungi nayeba esika nini ye akeyi atambolaki akotaki kati na zamba abandaki koluka pate yango ntango azali koluka mpate aye komona pate yango esika ekendeki atondisamaki na esengo ya makasi po ete oyo abungaki amoni ye azongisi ye na kati ya lupango azalaki na esengo monene oyo ezalaki kati na sai na motema na ye yango mpe mpo na biso mpo na ntina na oyo nyonso ekomeli biso kati na mokolo na lelo oyo tozali komona amonaki yango et je vous le dis en vérité et lui cause plus la joie atondisamaki na esengo ya makasi po ete moko na bango amonaki. Tokiti na 14 qui ne sont pas égarés de même que ce n'est pas la volonté de votre Dieu. Père qui est dans les cieux, qui se perdent à chercher de ces petits. Alobi ete, si ton frère a péché, va et reprends-le entre toi et lui seul. Si tu n'écoutes pas, tu as gagné ton frère. Alobi ete, soki ete moko na yo akwei kati na masumu, va et reprends-le et gagner ton frère. Kende komona ndeko na yo po ete osolola na ye. Obongisa oyo nini oyo ye azali na yango posa. Boyokana. Soki moko kati na biso asali mabe esengeli koluka ndeko na yo po ete otokutana po ete tobongisa po ete tozonga bomoko. Po ete bomoko yango nde mutu esalaka musala kati na Nzambe. Loboko moko esalaka musala te. Kasi mibali misala soki bosangani yango nde ekosalaka regroupement d'hommes disanga ya bato. Po ete tozala ini. Akiti lisusu alobi ete, si il ne t'écoute pas, prends avec toi une des personnes afin de tout faire se régler sur la déclaration de 2 ou 3 personnes. Si il refuse de l'écouter, dites à l'église, alobi ete soki aboyi koyoka bino. Esengeli boluka bato mibale misatu po ete bozala bomoko. Soki aboyi koyoka oyo ya misatu, esengeli tozwa yango tomemango na basali na Nzambe lolenge tosangani kati na esika oyo.
ezali eloko na mutuya kati na bana nzambe. Bana nzambe tosololaka. Bana nzambe tozalaka na kanda te. Bana nzambe tozolaka bomoko. Po ete bandimi wana oya kala bazalaki na bomoko. Pourquoi kati na biso? Pourquoi tozala na bomoko te? Aibome maye kati na basali na nzambe. Po ete bango bazali banganga na nzambe, bango nde bakozwa nde conclusion po na tina likambo oyo ekomili biso. Yango tomonaka ntango nyonso na kati na ensemble de Dieu, il y a un gouvernement de Dieu. Ezali na ba étape na yango moko na moko azali na étape na oyo azali kosalela. Balibo kenela banganga nzambe oto bengi nde bambuta. Bango nde mutu bakozwa solution kati na bitumba na mibale bana oyo batomboki po ete bakosa na kati na nzela. Tala biloko na mutuya. Yango na kati na esanga bonzambe tozalaka na bambuta po ete bango bazali banganga ya mibeko. Soki esika mobulu ezali bango nde bakozwa bayini bale wana basangisa bango po ete bavandisa bango bayoka litoi oyo po ete bakoma bomoko bazonga na kati na nzela. Soki aboyi koyoka bambuta te nde bantoma bakotelemaka awa na liboso bango nde mutu bakozwaka décision. Po ete moko te kati na biso azali likolo ya mibeko. Biso nyonso tozali na se ya mibeko. C'est pour cela yango ntango nyonso tokotangaka règlement d'ordre intérieur. Yango nde esimbi mibeko nyonso ya lingomba. Soki tokotambola kati na règlement d'ordre intérieur ya lingomba na biso ekotambola na bosembo kati na nzela. Ya lobi ete nazali chemin pe la vérité. Nazali solo na kotika bobele solo. Ali mutu alolenge wana soki akoyoka lingomba te pe akoyokela basali na nzambe te. Donc azali kotambola lokola un païen un mopakano oyo abungi nzela. Loleko tomonaki un berger wana akende koluka mpate na ye oyo ebungaki nzela po ete azokosona kati ya lopango. Alobi ete soki aboyi koyoka lingomba o batie basali na nzambe mutu wana komi mopakano. Esili foto bondela makasi po na tini na ye. Il faut tobondela makasi po na tina na ye po ete azonga kati na nzela. Lokola ye aboyaki koyoka mateya basali na nzambe oyo batiaki liboso. Alobi ete oyo nyonso, je vous le dis en vérité, ce que vous lierez si la terre sera lié dans les cieux. Et tout ce que vous délierez si la terre sera déliée dans les cieux. Abi oyo nyonso o basali na nzembe bakokanga awa na se ya mabele ekokanga wapi na likolo. Oyo bakokanga kuna na likolo ekokanga wapi na se. Esika biso bana nzambe tozuka kande sima nde yango.
il faut tobanga mibeko na nkolo po ete tokotambulaka kati na règlement d'ordre intérieur oyo ya ngoma na biso. Alors yo mutu soki bakangi yo mabondeli awa na se kino na likolo bakangi na likolo bakangi awa na se, est-ce que kotambola na yo ekosalela malamu soki mokete? Amen. Tobita pole so maboko. Moto ya lolenge wana ntango bakangi ye misala na ye na se kino na likolo atako akei koluka misala na ye kati na bisika nyonso misala na ye ekomaka na blocage ekangamaka. Moto ya lolenge wana esengi fo ayoko mizongisa na maboko basali na Nzambe po ete babondela ye lisusu po ete bafungola na se efungola pe na likolo efungola na likolo pe bafungola pe awa pe na se po ete moto akoma na kimia oyo nyonso bakosengela ye nyonso papa na ye akondima yango po ete soki azali moto ya komikitisa. Car là où deux ou trois sont ensemble au mon nom, je suis au milieu d'eux. Alors bi oyo mibale bien misato oyo basangani na komo na ye azali kati na biso. Voilà liko mutuya. L'église na Nzambe jamais dakukokabola bana Nzambe na basali na Nzambe. Église na Nzambe ekosangisaka bato ya malamu na bato ya mabe. Soki tozalaki bato ya koyoka mayemanso ekomi biso elika tozala na yango te po ete boyokani kati na biso ezalaki te yango tokomi na basitation oyo. Moto esengili ayokaka moto soki bapesi yo pouvoir kati na bokonzi yango il faut oyeba lolenge okosalela yango. Il faut koyokaka matoi mibale kaka litoi moko yango nde etie biso na bambeba oyo nyonso. Kasi tozali bana Nzambe esengeli ntango nyonso tozala na mabondeli ya makasi po ete tozongisa lingomba na biso lelenge ezalaki. Infini dans l'église. On ne peut pas laisser un fils de Dieu pour tomber dans un trou. Et Seigneur, il fallait que tout ce soit kasi kati na biso sosoli ezalaki te. Kasi to le mette il faut tozala lokola un berger oyo abusaki bampate na ye kati na zamba oyo bagenda kolia oyo moko abungaki nzela. Lingomba ya bonzambe ezalaka na kinyemite. Lingomba ya bonzambe etambulaka na esengo na yango. Bazali bandeko na biso ka même bazongisima tokolembete atako tokomona bokati na banzela esengo topesa na bambote kasi nzambe oyo biso ya nto moyo yende akosala kati na basali na ye oyo bakei libanda po ete bazoko na kati ya lolenge un berger asalaki akaluka mpate na ye oyo ebungaki nzela azongisi na kati ya lopango. Yoka yoka mutuya. Tozali benemite. Pour le bananzami ya monde mpinde ekosangisa biso tango nyonso. Toma Petelo ayaki atuni epa ya nkolo Yesu alobi na ye ete kolo soki mutu oyo asali mabe kati na etonga
bien kati na bandako oyo tokovandaka. Est-ce que tokolimisa mbala boni? Kole Yesu atalaki bayekoli na ye. Alors Pierre approcha et lui dit, Seigneur, combien de fois pardonnerai-je à mon frère lorsqu'il péchera contre moi? Sera-ce jusqu'à cette fois? Jésus lui dit, je ne te dis pas jusqu'à cette fois, mais jusqu'à 70 fois, 7 fois. Alobi, oui, kolim sayem bala sambote, esengeli tolemisaka baninga na biso tuku sambo na sambo. Soki tokolimisa baninga na biso ekozala esengo mingi, kasi soki tokolimisa kate ekozala pasi kati na etongo na biso. Yende ayakinde kosangisa etuluku ya bana na Nzambe po ete tozala bomoko. Totika ete maemanso oyo toyoki kati na esika oyo evanda kati na mitema na biso na okombo ya Tata pe ya Mwana pe Mulimo Mosantu. Amen. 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 Banso bana na Nzambe kati na etongo ya Tata Nzambe. Losango na biso ekozonga biso okati ya bandako. Tozala tango nyonso na mabondeli. Po mabondeli yango nde ekosala po ete esika oyo po ete tokende liboso. Esengeli tozala bomoko. Soki tokozala bomoko ekozala esengo mingi. Yango na ngonga oyo biso banso tokotelema po ete tokanga libondeli na biso. Ondo tuvana kwa Tata Nzambi, ya matondo tuvana kwa Yesu Kristo, imwinda wakwikama kawe na Yesu ka kya matondo ndo tuvana kwa Tata Simo, kya matondo tuvana kwa pevyalongo imwinda wakwikama kakwe na Yesu kako. Okombo ya Tata pe ya Mwana pe lisanga Mulimo Mosantu. Tata Nzambe kolo Yesu Masiya, tozongisi lisusu matondo po ete tobandaki na yo pe tosukisi na yo. Tika ete maemanso oyo esili kolika kati na esika oyo. Yo nde mutu okambaki biso na intelligence pe na sagesse oyo tobotamaka nango kati na mokili papa. Papa kotika ete lopango na yo oyo eyebande kozinda. Yo nde opesaki biso nde mission kati na mokili. Bokokende kati na bamboka. Bokokende kati na bamboka bapaya. Tokotamwisa nde sango na yo papa Simo Kimbangu. Lelo sango na yo kati na mikili na poto, kati na mboka la bamindele, sango na yo epalangani. Yo nde zongisa biso nona na bamoko. Yo nde sangisa libota na yo esantu. Yo zonga lisusu ndenge tozalaki. Yo nde pesa kinya kati na moko. Pe kati na bandako oyo biso touti.
papa toyaki kolela kasi kati na kolela na yo ya bana na yo yo nde oyoki biso yo nde olimbisi biso tika ete oyo manso ebimi kati na monoko na yo po ete tozalaki mpe instrument pamba papa tika ete ezwa nde esika topesi kinya kati na bandeko na biso oyo nyonso bamonani te kati na mokolo na lelo kasi kati na loposo oyo ekoya papa nasir kobosana te po ete tokozala na bango elongo po ete mingi bazwaki ntango te toki na makambo mike mike ekangaka biso kati na bamboka oyo yango nde ezwaki biso mwa ntango yakoya kasi papa alimisa biso ezaka bana na yo esika tokokimila ezali te yo nde moto opesaki biso esika oyo yo nde tosi lopango oyo mpo na ntina misala na yo jamais ekoki kosalama libulu kati na esika oyo kaka biso nde tokotonga yango po ete ekende liboso tika ete kozonga na biso ezali kati na maboko na yo tika ete nzela oyo tokozonga ezala kati na maboko na yo longola banzube nyonso basene nyonso kati na nzela yango papa yango mbi tozongisi matondo lisusu epai na yo yo nde tokisa yango kati na bino basatu na kombo ya tata ya mwana